balengami na kati na Yesu toza na esengo susu ya kozala na bino na kati ya chaîne na biso ya YouTube. Eza esengo mingi kozala na Yesu, eloko leki Yesu eza te. Bible lobi Yesu nde mokonzi, Yesu nde mobikisi. Il est le chemin, la vérité et la vie. Soko koti na chemin, ozo tambisa esprit na yo. Okoti na vérité, oyebi vérité. Okoti na vie, ozo vivre vie wana. Nde Yesu mobimba ye wana. Siko Yesu wana, esengeli mutu nyonso a vivre yango. Yango opesa bino nyonso mbote na kombo na Yesu Kristo. Bisika bizwami bino, Nzambe amona bino, apesa bino bomo emolai. Po ete chaîne na biso ya YouTube, nye bozolanda émission na bino, oyo tolobelaka na tina etali 3e testament, bo demeurer, bo s'abonner, bo benga bana oyo bazobimela 14 ans, 15 ans, 20 ans, bakota na kati na vision. Pamba te lelo oyo batangi Bible mingi na masapo, parabole, mais tozotangisa bino sikoyo na réalité, na vie. Oyo permettre que mutu na mutu a comprendre, a sosola malamu bolingo Nzambe balinga mikati na nkolo. So itokina mukanda ya Jean 8 verset 28 elobi boye. Yo petanga Bible na esika ozwami yo, place ozali tanga Bible. Jean 8 verset 28. Jésus donc leur dit: quand vous aurez élevé le Fils de l'homme, alors vous connaîtrez ce que je suis, et que je ne fais rien de moi-même, mais que je parle selon ce que le Père m'a enseigné. Abiso bozui mwana ya mutu bo tombolier, so botui mwana ya mutu bo matisier, bo longolier na se bo tombolier, nde bokoyeba ke aza nani. So bozui ye botikeka ndenge wana to bokitisi ye bokoyeba ye te. Soki bozui mwana ya mutu bo eleve ye nde bokoyeba ke ye aza nani. Bokoyeba ke azoloba makambo na ye moko te, me azoloba makambo oyo tata ayebisaki ye. Sikoyo Jésus aza na 3 positions. Okozwa Jésus okitisi ye, okozwa Jésus otikeka ndenge aza wana, ozwika otikeka ndenge aza wana. Mais Jésus ye moko bi soki bozwi nga bo eleve nga. Abi Jésus leur dit donc leur dit, quand vous aurez élevé kotombola. Jésus aza na 3 dimensions. Okozwa ye otikeka ndenge aza wana, okozwa ye okitisi ye, okozwa pe otomboli ye. Soko ozwi Jésus okitisi ye na se wana eza 1er testament. Soko ozwi Jésus otikeka ndenge aza wana eza 2e testament. Soko ozwi Jésus otomboli ye eza 3e testament. Siko différence ya Jésus eza par rapport na kotombola, na kotika pe ndenge aza, na kokitisa ye na se. Yango tozoloba boye. Lelo bato ebele bazosambela Nzambe atangi Bible alobi makambo ya buzoba. Atangi Bible alobi makambo ya coutume. Atangi Bible alobi masolo. Atangi Bible alobi makambo ezangi tina. Wana eza kozwa Jésus kokitisa ye. Mosusu azui Jésus Bible kaka oyo atangi yango alobi yango selon conception ya batu, selon ndenge batu bayebi, selon ndenge elobamaka, selon ndenge yebani banda kala uta kala. Nyonso wana azui Bible azotia makambo wana na kati. Mosusu ko alobi non ngana okitisa ete, na kotia kotia bakutime te, na kotia kotia buzoba te, na kotia pe ndenge ezalaka te. Ngai funa lukana tombola ye nde lingi koloba nini, tomata na dimension. Or soko mati na dimension ndo mati na 3e testament. 1er testament kokitisa ye na buzoba, 2e testament kotia ye na ndenge ya bomoto, 3e testament komatia siko na bonzambe. Nde Jésus alobi sikoyo soki botombolinga nde bokoyebaki naza nani. Oh balenga mikati na nkolo
mais lelo toza na Jésus ya kotombola ete bazui Jésus batie kaka ndenge ezalaka bazui Jésus bakitisi skonde na se yango moni bonzambe ezokoka komonana te nzambe pe azose manifeste te yango ozomona tozozela Jésus akoya pourquoi pas azate po soki azalaki bangaki bazela lisusu te mais lelo ndenge tozoloba boye soki totomboli akufaka te akoya pe te azalaka ne aza na éternité soki otomboli nde koyebaki aza nani aza na vie éternelle soki otomboli nde koyebaki aza na bomo ya seko puisque ye moko nde ayi komemela bato liloba ya bomo ya seko comment expliquer moto azomemela bato liloba ya bomo ya seko boyebisaka eke akoya bakolo eza na nzela aza nano awa te biloko nyonso wana ezolakisaki bato bakoki nano komatisa Jésus te likolo mpo bayebaki aza nani. Romains 10 verset 6. Romains 10 6e verset. Nazotanga ngo na kombo na Yesu Kristo. Mais voici comment parle la justice qui vient de la foi. Babi justice euti wapi na kondima. Ne dis pas à ton cœur qui montera au ciel. C'est à faire descendre Christ. Koluka susko matisa bato mususu te na ciel. Po soko matisi mutu mususu na ciel, yo siko mbala moko kitisi nani? Christ. Christ ya kisi na se. Kozwa mutu mususu ko matisa na ciel te, ko matisa mutu likolo te. Po soko matisi mutu, o matisi bomoto, o matisi buzoba, o matisi kutini, o tomboli makambo ya pamba yo matisi yango likolo, mbala moko Christ ya sani akiti. C'est-à-dire Jésus likolo azesute. Mais voici comment parler de la justice qui vient de la foi. Ne dis pas à ton cœur qui montera au ciel, c'est à faire descendre Christ. Ou qui descendra dans l'abîme. Moi je dis beaucoup soit Jésus bokitisi sous na se na abîme. Et c'est quand nini makambo buzobeza. Makambo souci ya pamba eza, souci ya monde, souci ya siècle. Na makambo oyo ezangatina. Mais ça li libulu monene. Ou qui descendra dans l'abîme, c'est faire monter Christ d'entre les morts. Ozuye botie bisika oyo vie ezate. Bozuye botie bisika oyo bomo ezate. Otie bisika ya bibembe. Bosala makambo nyonso wana eza ya kokufa devant Nzambe. Bosala makambo nyonso wana eza na pema te, eza na inspiration te, eza na révélation te. Mais nyonso wana eza par rapport ozoboya komatisa kotombola Jésus po eba ete ye aza nani. Bozotike na Premier Testament, botike na Deuxième Testament, bokoka komatisa na Troisième te. Que dit-elle donc? La parole est près de toi, dans ta bouche et dans ton cœur. Oh, c'est la parole de la foi que nous prêchons. Babi, lilobanza meze su musikate. Eza musikate, kolukate kozwa Jésus kotombola ye na bandenge ezangatina. Eza nde na kati ya motema na or na kati ya motema na yo. Soki Genèse elobi Genèse 1 au commencement Dieu créa les cieux et la terre. Lukango na motema. Comment tu es là comme sous-souté, Kobalolangote, Kotala na sete. Au commencement, Dieu créa le ciel et la terre. Lukango na motemana. Yekola yango tanga yango na motemana. Po soko tangi na motemana yo, ndio koyeba ke Jésus azana. Eza pasi. Omoni lelo bato so balobi Yesu atambola ki likolo ya mai, paketa la mai. Oya kuluka mai na motema. Yesu alia kilipa, basomi babiteni alipa bakaboli, olia kuluka lipa na motema. Yesu akendeki na temple, babimi bake kuluka temple ya libanda, oro kuluka temple na motema. Biloko nyonso wana, yango moni lelo, tozomemela bino 3e testament, pona kolakisa bino bolingo ya Nzambe na kati na kotombolaka Yesu. Soki botomboli mwana mutu nde bokoyeba ke azanani. Jean 18 verset 36. Jean 18 verset 36. Jésus est mon conde azoba. Mon royaume n'est pas de ce monde, répondit Jésus. Si mon royaume était de ce monde,
mes serviteurs auraient combattu pour moi, afin que je ne fusse pas livré aux Juifs. Mais maintenant, mon royaume n'est pas d'ici-bas. Mon royaume n'est pas d'ici-bas. Bokonzi nanga ezana makambo ya sete. Makambo ya se. Tango bokitisi nga na se, nga kuna nazo renyete. So bozui kaka nga botinga na makambo ya sese, makambo ya terre, makambo ya bokoko, makambo ya coutume, makambo ya buzoba, makambo ya ignorance, nga kuna nazo renyete. De Jésus azoloba boy. Ozo, soki ozui Jésus otomboli, omatisi nde koyeba zana, nde kuna royaume ezali balinga mikati na nkolo. Hébreux 7. Hébreux 7. Otanga ngona kombo na Jésus Christ yo potanga Bible na yo. En effet, Melchisédek, roi de Salem. Babi Melchisédek, roi de Salem. Jésus a dit mon royaume n'est pas d'ici. Babi Melchisédek, roi de Salem. Puisque Jésus pesa roi, mais c'est toi ba roi yo tenaï eza wapi. Sacrificateur Didier très haut. Au moins c'est quoi? Place Jésus azali. On dit Jésus. So botomboli esko yende aza Melchisédek. Roi de Salem, Hazar, roi de Salem. Sacrificateur Didier très haut. Ça veut dire que Yesu a sacrifié, a sacrifié à makambo à likolo, a sacrifié à makambo à terre, a sacrifié à makambo ya bimete, lingi kolobanini. Jésus soki azoloba makambo alobaka makambo ya souci à monde te, souci à siècle te. Alobelaka makambo ya buzoba te, makambo ya penchant humaine te, ya zaka sacrificateur de Dieu très haut. Soki alingi sacrifier akoloba makambo eza likolo makasi. Balinga mikati na nkolo. Soki alingi sacrifier, il faut sacrifier makambo eza likolo. Soki balobi pesa dîme, akoloba makambo ya dîme terre à terre te. Akoloba makambo ya dîme concernant abîme te. Akoloba makambo ya dîme par rapport na très haut. Akolobelango conformément na likambo ya likolo. Pour ce qu'on lobeli yango na ndenge ya d'ici bas, okoloba dîme zambongo. Mais ce qu'on matisi yango na likolo, okoluka oyeba dîme na lolenge ya dimension ya bonzambe balinga mikati na nkolo. Po ya zo sacrifier makambo ya likolo. Balinga mi. En effet, Melchisédek, roi de Salem, sacrificateur de Dieu très haut, qui alla au-devant d'Abraham lorsqu'il revenait de la défaite des rois, qui les bénit. À qui Abraham donna la dîme de tout. Qui est d'abord roi de justice. Moni Jésus, Jésus est roi de justice, ce qu'on m'a dit. Ce qu'on dit, okomona ye azana vérité na grâce. Soko kitisi Yesu na se okukuta ekuna za na loi. Mais soko tomboli moi muke aye na grâce na vérité. Mais soko matisi Yesu likolo akomi roi de justice, akomi juste devant Nzambe. D'après la signification de son nom, ensuite roi de Salem. Babi yemoko Jésus aza roi de Salem. C'est-à-dire roi de paix. C'est-à-dire Jésus na kati ya royauté na ye azoya na justice. Azoya na paix, soko tomboli, soko matisi nde akoya na justice, akoya na paix. Mais soko kitisi akoya na vérité, akoya na grâce. Soko kitisi lisusu akoya na loi. Yango monsiko ba tous les étapes ya Jésus wana eza vie spirituelle o esengeli bato ba mikotsa na kati ba banda ko mataka ba dimension pona ko comprendre vie ya Jésus na kati ya bomo ya moko na moko. Po abi lilobo eza musika na binote eza nde na motema balinga mikati na nkolo. Mais siko bato balingi komata na dimension te po bayeba Jésus en tant que Melchisédek, roi de Salem, roi de paix. Psaume 76 verset 3. Psaume 76 verset 3 elobini roi de Salem. 76 6e verset. Le Bible. Sa tante est à Salem. Sa tante, na bandi na verset ata 2. Dieu est connu en Juda. Son nom est grand en Israël. Na bandi na verset 2. Psaume 76 verset 2 à 3.
Dieu est connu en Juda, son nom est grand en Israël. Sa tante est à Salem et sa demeure à Sion. Sa tante est Babi Aza, roi de Salem. Or, Salem est sa tante en Nzambe. Ici, quand tante en Nzambe a pemaka, a psuaka repos. Place pezali, muto a koti na kati ya Salem, a koti na repos, a se reposer na buzoba. A se reposer na makanisi ya buzoba, a se reposer na mate ya buzoba, a sali mwa tante. Tante sika muto a pemaka po azwa mwa kimia. Mais okomona mutu aza na kati ya Yesu apemaka te. Ba priere ya mbilinga kosenga kotungisa azozwa report or azosenga na buzoba, azosenga na kati na ignorance, azosenga Nzambe makambo Nzambe ayebite o Nzambe akomela ete me ya kofanda na apemaka te. O il faut kokota na Salem po tozwa nano kimia opema oza nano na or se respecter non na tika nano na banda nano koyoka Nzambe avant que na senga. Ole na senga bisengela. Or soko sengi bisengela okozwa Jésus okitisi na se. Soko sengi bisengela okozwa Jésus otiki kaka Jésus kaka ndenge azawa na ozo matisa ete. Yango wana mona lelo mukiliza ya kopeba po batu boko ka kopema te kokota na Salem te. Kozwa repos. Babi tante na eza na Salem. Tante eza symbole ya bopemi. On se repose na ba mate ya lokuta, on se repose na ba prière ya lokuta, on se repose na kotungisa Nzambe na makambo ezangi tina o pema na nokota na Salem. Balinga mikati na nkolo. So okoti na kati na Salem, oko se repose, oko mana mwa kimia moko boye. Eza vio esengeli ofandela yango nano. Po Nzambe abanda sikoyo ko guide yo. Okota na 3e testament ala kisayo eloko nini esengeli osenga. Yo zo senga boato. Nzambe pesanga boato, Nzambe pesanga boato, Nzambe pesanga boato. Nzambe atali boye kote yo zalaka mai ezate kotambola na ngo ndenge nini. Oza pe pécher te de ba prière bosala. Ozo compliquer Nzambe na ba prière. Or Nzambe ayebike kote yo zali ba goudron de zali faki osonga ya ta muntu kame ozo sala contraire ya ba prière. Po eloko eza epai na yo Nzambe azomona yango me yo ozomona te me ozo tungisa Nzambe na eloko yo zangi. Namoni osali ba prière kili Yesu akoya bakolesa na nzela ezo umela to patienter ozo patienter kozwa ngo te puisque ozo senga mabe vous demandez vous ne recevez pas parce que vous demandez mal bikolo ba pension po moni mutu asali boya yo po bandi ko tungisa Nzambe yango moni tozo kotsa bino to matcha Jésus na 3e dimension na chaîne na biso po boye ba ye malamu ke aza nani bokota nanu premièrement na Salem. Sa tante est à Salem et sa demeure à Sion. Barobi Jésus, tout in hébreu, barobi Melchisedek que Jésus soko tombole tant que Melchisedek nde kokota na Salem, place qui mezali roi de paix. Et sika paix ezali okoma na paix, paix ali boso ezali omokona na omitika na. Otika na ba souci. Ah Nzambe. 1 Pierre 5. 1 Pierre 5 verset 4. Tangango. Et lorsque le souverain pasteur paraîtra, vous obtiendrez la couronne incorruptible de la gloire. Ce qui vous permet de souverain sacrificateur, Melchisedek, à quoi apparaître. Et lorsque le souverain pasteur paraîtra, vous obtiendrez la couronne incorruptible de la gloire. Ce qui est ce qu'il y a comme nde wana na ta wana ndo kozwa couronne. Balinga mikati na nkolo. Nde bakotia eloko na mutu. Nde bakotia yo ba pansha ya Nzambe, bakotia yo makanisi ya Nzambe. Esengeli nini osenga, nini osala po Nzambe amona yo po mona na liboso na ye. Siko biloko nyonso ane kosalema soki yo opemi nanu. Omile mbisi na kotungisa Nzambe na prière ya buzoba. Na kolukaka makambo na yo okitisa Jésus na se olia kotika ye omatisa ye likolo. Yango nazoyebisa bino bosadere na kati na chaîne na biso. Mingi ba jeune. Bino ba jeune bo bimela sika tolingi mboko ekobonga lobi na bino. Mais po ebonga esengeli bongo na bino ebonga. Po boza ya kobeba, boza ya kopola.
Et lorsque le souverain pasteur paraîtra, vous obtiendrez la couronne incorruptible de la gloire. De même, vous qui êtes jeunes, de même, vous qui êtes jeunes, soyez soumis aux anciens. Et tout dans vos rapports mutuels. Revêtez-vous d'humilité, car Dieu résiste aux orgueilleux, mais il fait grâce aux humbles. Humiliez-vous donc sous la puissance même de Dieu, afin qu'il vous élève au temps convenable. Bomi kiti sanzamba kotombo la bino na ta convenable eza tanini. Tan oyo pemi, au koti na Salem, aux repos, eza ta convenable. Bokeba, bino bozoka matea boy. Matea boy bato ya 1960 soki ba yoka mbembo ko ese bongi. Humiliez-vous donc sous la puissance des mains de Dieu afin qu'il vous élève au temps convenable. Oko élever Jésus, yepe ako élever yo, yepe ako tombolo, puisque ako kotisa makanisi na ye na kati na bongo na yo, obanda kosala su bisalela na yo te, osala su makambo ya yo te, me obanda kosala makambo nzambe asala atia po na yo. Déchargez-vous sur lui de tous vos soucis. Ozoyoka. Déchargez-vous de lui de tous vos soucis. Pour à partir à vos soucis, nous allons la prière en bilinga. À partir à vos soucis, nous allons Jésus au qui t'essaye na abîme. À partir à vos soucis, nous allons Jésus aux autres qui kandengwana au kokakotombo la été souci. Si vous avez un déchargez-vous. Ozo ba souci na yo o décharger yango. Comme ma mama na ba souci te papa, maman, mwana, oza mwana muke. Tant ba ba chercher le royaume, eza pona yo o lukanano kota na royaume. Yo o lieu chercher royaume, yo zo luka ba souci. Et puis na partir ba souci et rater ce royaume et condition na makambo ambilinga talandengo komisiko. Okomi Jésus azali awa, azana nzela akoya ozoe bateski azali awa to azana nzela to akoya oyebite. Déchargez-vous sur lui de tous vos soucis, car lui-même prend soin de vous. Soko ozui souci na yo jeune, ozui souci na yo pesi yango Jésus a prendre soin na yo. A prendre soin na yo soko koti na repos, o koti na Salem, o komi na kimia nano. Yango wana tozo senga na bino bokota bino nyonso na kati ya vision ya 3e alliance, 3e testament po bo se reposer nano. Pourtant ko se reposer, Nzambe nda ko koti za osikoyo ba prière oyo isengeli osala. Soyez sombre. Veillez, votre adversaire, le diable, rôde comme un rayon rugissant, cherchant qui il dévorera. Balobi, adversaire n'a pas diable. Diable, assalam sani. Matthieu 4, verset 6. Et le Bible. Tobandiatana 5. Moussala diable ango. Le diable les transportant dans la ville sainte, les plaça sur les hauts du temple. Diable a transporté kabatu, a transporté kaba Yesu. Soko zana Yesu na yo. A ko transporter o matisho likolo. Yepe a ebi likolo. Oya ye. Oya nzambete. Yepe a zana dimension na yo. A ko matisa diable a matisa kape batu. A la kisio. Or soki a matisio a la kisio. Makambo ya zo la kisayo wana. Elobi bote. Le diable les transportant dans une ville sainte, les plaça sur les hauts du temple. Et lui dit, si tu es le fils de Dieu, jette-toi en bas. Omoni akisaka batwa nase. Azol ba Jésus akita nase. Est-ce que Jésus soko kitisi nase? Est-ce que koyeba e? Soko kitisi Jésus nase koyeba kazanani? Non. Jésus abiso bo matisi ngande bo koyeba kenga na zanani, mais ye akitisaka Jésus. Yango diable azana batu nyonso bazali ko sambela Nzambe, bazozwa liloba ya Nzambe, bazokitisaka yango na buzoba. Tant bazolo ba makambo ya buzoba na makambo ya Bible, diable ndi azo commander bango po alakisa bango ka makambo ya buzoba, makambo ya se terre à terre. Or Jésus moko alobi mon royaume n'est pas d'ici bas. Mais diable azo ka makambo ya Nzambe, ndeko Nzambe alobi okende okomona mbula oyo okokota na zando kokoma na mbongo biloko pamba.
oro yo nzambe atindi yo te okuta na zando koma na mbongo yo ifala ke oluka nano oyeba nzambe epa na yo nzambe atia nini mpo osala yango me mbala moko abandi kotindikila yo bamakambo a terre yo mpo omoni ke yango okota na zando depuis okotaki na zando zando ebongaka te depuis okotaki na zando ozwaka mpe eloko moko te ozaka oke ozongi oro yo nzambe azolinga tanto asala eloko moko kati na yo mpo mboka edevelope na nzela na yo yango moni lelo bato ebele baza na kati ya diable sans le savoir. Et il dit, si tu es le fils de Dieu, jette-toi en bas, car il est écrit, il donnera des ordres à ses anges et à ton sujet, et ils te porteront sur les mains, de peur que ton pied ne heurte contre les pierres. Jésus le dit, il est aussi écrit, tu ne tenteras pas le Seigneur ton Dieu. Comment dit Jésus? Jésus a dit, et comment mi peut tenter Nzambe na ote? Pourquoi? Parce que le diable a yaka ko tenter. Ndenge atantaki mwasi na jardin, ayaka na ekaka. Soki yo zawana olingi terre ako tenter yo. So olingi makambo ya buzoba, makambo ya sese, makambo ya pamba ya pumbulu esika batu bazo sambela makambo ya buzoba, akoya akokota eza priorité. Pe soki aye akomatisa yo te po yeba Jésus likolo akokitisa nde yo. Tala baninga basombi mutuka, tala baninga bakomi boye, abandi kolakisa yo ba temple ndenge batu basi bazui yo sikoyo olio se basé na eloko nzambe atia kati na yo non mbala moko bandi nzambe na yaki kotika batu yo yaki kotika batu yo yebi nzambe po baki yaki kotika batu non mutu yaki kotika mutu azate matisa Jésus ko yeba ki azanani soko yebi ki azanani nyoso ya koloba wana eza pona bomo inayo balinga mikati na ko ya yaki pona ko sauver mokili ayaki pona ko détruire mokili te ayaki pona ko sauver nanu Jean 3 ayaki pona ko sauver mission ya Jésus soki aye ayaka pona ko Jean 3 verset 17 et le Bible. Dieu en effet n'a pas envoyé son fils dans le monde pour qu'il juge le monde, mais pour que le monde soit sauvé en lui, par lui. Jésus a qui peut être à sauver yo. Yo mtozo landa chaîne yo. Et bah que Jésus soki aye ayaka pona ko sauver yo. A sauver au point pour a mema yo. A kotsa yo premièrement na justice ya Nzambe. A kotsa yo na repos au paiement. Au paiement na buzoba et puis Nzambe sikoyo a manifesté grandeur na yo. Grandeur na ye kati na yo. Premièrement, il faut la kisa yo justice. Pour justice ya Nzambe soko yebite makamu nyoso ko sala injustice. Or makamu nyoso ya injustice Nzambe ayebi yango te eza ya diable. Yango tozo senga na bino ne bolanda chaîne na biso ya YouTube. Bana ba jeune belé obozo boto oyo ba beba te ba koma bate ba meli ba bangi te. Bakota na kati na 3e testament, bakota na kati ya alliance ya Nzambe po bayeba kotombola Jésus bayeba ke ye azanani. Olie ya koyeba Jésus azanani, boyebi ba pasteur, boyebi ba mama pasteur, boyebi bana ya pasteur, ndako ya pasteur, vive privé ya pasteur, ba mituka ba veste. Non. Donc comme na temps ya koyeba ke Jésus to tika biloko wana les hommes mabiso nulle part. D'ailleurs écoute tango tozolanda ngo mitema ekomi mabe makasi. Ba chrétien akomi mabe kotindikela bato moto kozikisa batu. Yo soko zikisi mutu. Mutu ana yo zikisi soki Yesu alingi kokota na kati na bomo na akuti ye déjà osobomi ye ozikisi ye. Or Bible ezolo bakoboma te me yo osobomaki. Na yo na bato bazoboma bakotsa na makala boza ndenge moko. Po yo zo la prière ya koboma bango pe bobeta masasi ba oboma. Mais sengeli sikoyo to yo kande mongongo ya Nzambe to zonga na nzela ya Nzambe balinga mikati na nkolo. To tika incrédulité zana tina te Nzambe amukonzi. Celui qui croit en lui n'est pas jugé, mais celui qui ne croit pas est déjà jugé parce qu'il n'a pas cru au nom du Fils unique de Dieu. Ce qu'on croire, bien, croire.
awa eza makambo ya foi te, awa eza makambo ya croyance. Bakitisi susu bapesi bino na mwa opportunité po moto aza na kati ya croyance, eza moto azotala nano libanda ka boye. Po makambo ya croyance eza makambo ya libanda. Soko moni déjà que non, makambo eza boye eza ya solo, esengeli sikoyo na croire nango. À ce moment-là, nde kokota na foi. Nde ozala sauvé okoti na foi. Or foi ezali na Romains 10 verset 17. So okoti na foi nde sikoyo obanda koyoka. Po okoti na foi tozana kati ya croyance, oyoki na eloko te. So okoti na na croyance, oyoki na eloko te. Mais so okoti na foi nde obandi koyoka. Romains 10 17 elobi boye. Mais ainsi, la foi vient de ce qu'on entend. Ce qu'on a na croyance, au premier, de kotiko na foi. La foi vient de ce qu'on attend. Il faut que banda koyoka, nzambe foi banda koloba. Mutu aloba isusu te. Pasteur na yo aloba makambo na ete atangi verset moko, akoti selio masolo ya makambo ya sala. Ongai na kende États-Unis, na tambola boye na sala ba séminaire na tondi sa stade wana te. Il faut que banda koyoka makambo ya nzambe. Ainsi la foi vient de ce qu'on attend et ce qu'on attend vient de la parole de Christ. Ce qu'on attend vient de la parole de Christ. Ce n'est pas la parole de tout le monde. Mais dans verset 16 mais tous n'ont pas obéi à la bonne nouvelle. Tous n'ont pas obéi à la bonne nouvelle. Or bonne nouvelle, hein? Bonne nouvelle to sito loba yango ezali bonne nouvelle o ezoya kolakisa yo destin na yo déjà bonne nouvelle. Soko zui bonne nouvelle eza o ezoya kolakisa yo destin na yo déjà bonne nouvelle. Soko zui nouvelle o ezolakisa yo makambo eza libanda na yo eza mauvaise nouvelle. Par rapport na Proverbe 20 verset 5 à 6, Proverbe 25 25, Romains 10, verset 15. Et comment aura-t-il des prédicateurs s'ils ne sont pas envoyés? C'est là qu'il est écrit qu'ils sont beaux les pieds de ceux qui annoncent la paix. Qu'ils sont beaux les pieds de ceux qui annoncent la paix. Premièrement, il faut qu'on annonce la paix. Batoba paix manano, pas ou kimia. Et c'est une bonne nouvelle. Et pesa yo kimia. Tika kouele lana. Tika kouela wela. Kolanda bilanda landa oza jeune obotamie kolanda mutute yo zela tanga bible tanga classe yo kama kambo ya nzambe nzambe akogide yo eloko atiaki kati na yo po manifester o vivre yango yango tozo senga na bino troisième testament eza pona tina ya mutu nyonso oyo akososo eloba nzambe amatisi Yesu po ayebaki aza Melchisedek. Tozongi na Hébreu 7. Hébreu 7. Et le Bible. Dans verset 2. À qui Abraham donna la dîme de tout, qui est d'abord roi de justice, d'après la signification de son nom, ensuite roi de Salem, c'est-à-dire roi de paix, qui est sans père, sans mère, sans généalogie, qui n'a ni commencement de jour, ni fin de jour. Mais qui est rendu semblable au Fils de Dieu. C'est Melchisedec qui demeure sacrificateur en perpétuité. Libela na libela. Babi azana tatate, azana mamate, azana générosité, azana ebandelité, azana sukate. Eza makambo ya mwana ya nzambe kati na bomo ya moko na moko. Ezana ebandelité, ezana sukate, ezana générosité par rapport na Ecclésiaste 3 verset 14. Ecclésiaste 3 verset 14. Nzambe azoloba bien makambo ya Melchisedec. Ecclésiaste 3 verset 14 elobi boye. Yo mutu ozoyoka makambo za mutu esengo. Nzambe alingi yo makasi. J'ai reconnu que tout ce que Dieu fait durera toujours, qu'il n'y a rien à y ajouter et rien à y retracher, et que Dieu agit ainsi afin qu'on le craigne. Oh non, son Nzambe asala eumela kaka. Ezana eloko akobakisa te. Ils ont le kolongola te, ils ont ebandelité, ils ont na sukate. Nzambe asala kabongo po te babanga ye. Yango ano moni eloko wana eza
na kati na Melchisedek soko koti na 3e testament biloko wana ezali Nzambe asunga yo apambola yo etikala bona kombo na Yesu Kristo amen.